Moto mokili nalimbisa de Londres na buzoba nyonso asala mais de Londres abimisa nga ndumba na trompa ye na kati ya ndako mais nga de Londres atrompa nga ba comédien ntango Zorro Mabele asalaka eh, asalaki spectacle moko awa ya ba ya babenga yango ni ya sida nayebi susu ya neti boyaka ebele na ndako na ngai na berger bino na ndako ya nga nga na lufuta ndako wana de Londres akuta nga na ndako na ngai nasalaka makambo nini bosala na ndako na nga nga makambo oyo nalobango na 2013 ke bakomedie babimaka bango na bango baza moins sérieux nga naloba yango kuna nga oyo bosala na ndako na nga borespecta meme pa nga na ndako na nga na ndako na nga makambo osala na kati ya mwana trésor lwalwa kolukaka baproblème esa baproblème te papa na mwasa motu naza na belle famille Euh, koya boye koloba boye esisa nga mwa moke valeur na vis-à-vis ya belle famille puis vis-à-vis ya copain naza na ye aucun jour de Londres même sozo comprendre te na expliquer yo ça fait trois ans naka na mobali omonaka mobali yango na mboka na biso bokutanaka na ye mobali na ayebi yo te yo mpe oyebi te bayebi ke oyo oh, José de Londres comédien yo mpe oyebi ye oyo kingani mwana mboka oyebi boyebani botikala jamais kozala bamasa botikala jamais kosolola botikala jamais koyebana alors tika oyebisa bato ke azalaka petit na yo ara motu na yo boyebani te nazalaka okipe yo mpo oza okipe na ide na yo kozala na boule te ke charle ayo ozongela nga so nasanzi bisanza nazonga su nsima te Kotanga ba kombo ya ba fille ya batu misusu obima na bango eza nango très important te mais nakopesa kaka nakobimisa mwa mutu moko po na aider yo de Londres soki moyen ezali aye kosala droit de réponse hmm. toleka na émission ngai na garçon moko komone Eric Poulet de Lausanne hey. Eric Poulet de Lausanne abande kovanda na mboka na biso awa na Suisse tozali nde ba voisin de Londres alinga mwasi na ye soki nakosi de Londres sala droit de réponse Eric osala émission Eric oleka l'émission osala émission de Londres okotaka libala te ntango oyaka na 2013 mwasi mona na Bruxelles na Anvers komoni Angèle Kanku aza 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 lipasa naza na ba capture ya message ya mwasi wana na na ba site ya mwasi wana bafinga ngai mawa Nga so mokili ezo kamwa ke de Londres abali bao kamwa de Londres abali babetele makuba boko eh bino nde public nde boza na retard oyo eza quatrième fois de Londres abala bana na bengisi ye na poto de Londres abala na, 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 na Lyon ex mwasi ya komo papa mwana na nga ex moko azalaka na ye de Londres afiansaka ye oh. poto ka ntango aza na nga de Londres na Kisasa toza na ye asinda mbongo na kini pa famille na ye babalela ye basi oyo babaleli ye elekela na ngonga te ye babalelaka na bango epa famille na bopete bato bolandai ngai na, na émission ya liboso bocomprendre ntango nayebisi bino kino de Londres aza na baproblème sere spirituel bomoni yango azalaka na vie peut-être ye mte ngai aza courage osengela de Londres pardon mpo napesa de Londres mokanda mais lokwa papa wana akufa Eza mwa pasi ya de Londres. Mokanda basenga yango na douceur. Oyo ozosala mwana na nga Trésor Lola aza na Instagram, aza na TikTok, aza na Facebook. Moyen te. Moyen te. Education ya bana. Triste. Mwana wana azalaka so ake pa de Londres nyonso eleka pa de Londres aza na telefone Trésor Lola enregistraka asindela yanga. Dernièrement de Londres abi na nga na manipuler bana na obebisa bana. Bana jamais bakenda pa de Londres baza content ya de Londres. Bana balelaka kaka. De Londres pour ton information. Bana na nga banda nga na bota bango nga na bokoli bango. Bayebi na bango kwaker te baliaka na bango kwaker te. Yo oza musulman bana na nga baza ba musulman te. Permetaka bana na nga baliaka nyonso tu balingi. Mais aza maman malamu hein oh mon Dieu, c'est pas vrai. Mais ah, mama malamu kaka te mais on dirait quelque part mwa naïvité mpe ezali hein bolamu yango ekoma mabe parce que eh, niveau ya intoxication soki bana bango bozala normalement biloko azoloba wana soki afundi yango na leta bakopesa de londres bakopesa su de londres droit komona bana te mais oui bana bakende epa papa me bazalaka jamais na esengo e baenregistrement papa asalaka mpo batindelaka mama na bango alesa bango biloko oyo bango basepela kolia te ye aza musulman aza biloko naliaka bango bana babiloko na bango mais soki leta eyoki makambo bato bazala na poto je crois boyebi makambo na oloba eh, bakopermettre ye azwaka su mais charlie tu es trop bon hein, apparemment hein? Eh, pardon kimotema malamu yango mpo ndire ekomi okotisa mwana évite na kati. Mais un tel monsieur azo mériter même pas kozwaka bana. Soki ozala gentil amonaka bango eh, oui bon peut-être ayaka tala bango na ndako soit bokozala na esika moko eh, oyo peut-être l'état akoki kopesa bino je sais pas McDonald ou encore nayebi te wapi aya amoni bana basololi et puis akei. Mais oui, parce que aomérite te azalaka na bana na babiloko ezobima awa. Bandeko nanga, bolimbisanga, mais eh, logique yango wana, eh, vérité yango wana quoi, parce que ezalaka te, Mon Dieu. Bana na magasin, na opesa conseil ya bien: mema bana na magasin, mema bango basala baactivité, baza bana mibali. Astala ata bino moko. Alingi abeta bale, alingi asala basket, ezoyebana te. Sikoyo ntongo nafuta basport wana, pour le moment azobeta basket lelo nde topesanga 400 $ nafuta basket yango. Yoka donc ah, il ne contribue na eloko te. Nakenda kotika mwana des fois même baweekend, akende na entraînement. Lelo ozalaka wapi? Mais moto mosusu, moto abokolo bana na moka ntongo, aketikela mwana na entraînement. Moto mosusu, moto azwaka bana. Ngai nake mosala, ake azwili yo bana na yo. Bana na nga babenga de Londres José. Bana na nga babengaka mobali naza na ye papa. Est-ce bomona différence? Mokili ya matata. De Londres, tobanga Nzambe. Nga so na na posa na punir de Londres, natiaka libumu na se na prier pa Nzambe. Yes, très bien. Na priaka na se. Punition ya suka okopesanga de Londres, kota mosquée, oza izo moto ya islam, yebisa Nzambe apunir nga. Nde nga nalalaka na se, naosenga Nzambe apunir yo. Na ozonga nsima de Londres, obimisa banganga, oloba ebele. Mpo na information publique, naza koko ya David Matadi Kibala. De Londres, na 2013, David Matadi Kibala abengaka yo biso na ndako. Oyeba makambo David alobaka na yo? David aloba na yo nini? Okosala droit de réponse. David Matadi Kibala ayebi nayebisa yo, sala droit de réponse oyo yo na ye bosolola te. Comme ça ye aza ya Kisasa, oleka na émission, aloba makambo nini ayebisaka o. Oyebi makambo nini oyebisaka oncle David Matadi Kibala? Mpo nga nakotaka bakisi, oui, nandimi yango. Nalukaka bakisi, oui. Na koko aza nganga, oui, nandimi yango. Après soki likonongo tosali ndeni lelo nde mpo azala kimia no aide bacomédien nyonso tu basi babengisa bango na poto. Tosololaki lobi, tosalaki réunion no aide bino, bino tu tobengisa bino na poto. Boluka bozongisa biso bambongo na biso tobengisela bino na poto. Baluka bacomédien nyonso tu tobengisa o basi babengisa na poto, baluka bazongisa biso bambongo na biso. Bazala Makambo eza minene, bandeko, bozoyoka. Kimia, bokende liboso. Evike bazongisa biso bambongo na biso te tobengisa bango na poto, baza freiner vie mobimba, eloko moko. Ah, ya nango na ntina te. Botikela bango mikumba oyo bambongo na bokosala nango nini? Lokolo na bango. Bakembisaka bino. Olobi mpona tepaka balonga na ye Kisasa, baka na babulu na bango. Biso nde tozalaka ignorant, toyebaka makambo te. Mawa plein, mawa trop, mawa. Les amis, eza pasi, eh? Aza mobali, aza mobali. Te o, mais nalobi clair, emitunaka mpenza poso natali mobali naza na ye sikoyo. Otali mobali, okumisi Nzambe, akoka na nyonso tu. Nalobi te ke toza na rose, toswanaka te. Couple nyonso toswanaka, couple nyonso todiskutaka, mais ayebi komikitisa soki asali mabe. C'est ça un homme. Kosenga pardon, le plus important na couple yango wana. Toza rose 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 te, mais tant que moto asali mabe, mama nasali mabe, elimbisanga wa mwasi na nga, papa nga mpe nasali mabe, c'est bon, to marche. C'est ça un homme. Naza na belle famille moko te na kota, balingaka nga te. Papa bokilo na nga alelanga lokola nakufa, babengaka nga chéri. Mama bokilo abengaka nga copine. Ya mobali na nga aza mbila na France, abengaka ma copine chérie. Bon, pour finir Ata avec vous, bacousins, bacousines balingi nga te, etalinga te. Message ya suka na bacongolais tout, na bamama misu mpe bamoni yo koloba boye, ta mosusu basepeli te, misu mpe basepeli mpona bavérité oyo olobi. Mot de la fin na mpona émission Oyo ya lelo. bakosepela te, en tout cas balimbisa nga. Ça fait 6 ans lelo nde alekaka, akritiaka. Lelo nde alekaka, alobaka ba n'importe quoi sur nga. C'est méchant, hein? Esengi bango bolimbisi, bamitia na place na nga. So nazalaki mwana na bango, nazalaki leki na bango, nazalaki ndeko na bango, makambo oyo nyonso elekaka, balingai bazala ndeni me batia C'est ça. mitia na place ya mama na nga na age mama na nga komi na nga komi na mokolo, bato babengaka ye, balobaka nde makambo eleka. Balingaka baboma mama na nga ou bien basala nini? Congolais bazala batu. Soki na blesse bango, soki nalobi eloko moko e-deranger Olobi bango, eloko mabe te balimbisa nga. mama. Mais nasengi kaka pardon mpo ba comediens et pa ba congolais, nasengi pardon na copain na nga, alimbisa nga parce que nasengi ye permission te mpo nasala eloko oyo. De Londres, napesi yo conseil hein, ya bien mpenza. Pasteur B52 ateyaki, alobi boye, mwasi na mobali soki boboyani bokozala ba camarade te. De Londres, sur ozosenga nga tozala ba camarade, eza impossible nga no tozala ba masta. Oyo esi esili, tokozala ba masta te. Nakopesa yo bonjour na nzela, mais ba masta ekosimba te. Au lieu kofinga nga na public, kende porter nga plainte ke na boko pesa yo mukanda. L'etat ako condamner nga. Ou biso na Suisse batekaka mukanda. Makambo oyo naoloba nalobi yango pa avocat na nga, nalobi yango pe pa inspecteur asambisa biso pe naoloba yango le 27 na tribunal. Biso na Suisse batekaka mukanda 65 000. Wow. Delon, soki opesa nga 65 000 na témoin, lobi nake signer mukanda mpo bapesa yo mukanda. Na na problème na yo te. 65 65. Bwaka ngunda esala bien, mais soki de Londres oye kosala sous droit de réponse, cette fois-ci na oleka na bana na nga, nga navandi fort. Mama, tika na yo bana, hein? De Londres, c'est un irresponsable, eza nango ya kosamba te. Moto oyo akokotela de Londres nayebi te, ezaka moto aza lokola ye quoi. Bandeko bolimbisa parce qu'il y a des choses qui esalaka mpasi na motema, hein? Vraiment, ça fait très mal, hein? Famille na nga, libota na nga, ba oncle na nga, lili mwanga na viviki ya mwanga na, en tout cas bo excuse nga boboyaki. Mama, va na yo, olobi mabe te. Les amis, abonnez-vous massivement si MDG TV Mafuta ya Sika. Commentez, likez, partagez. Eza mawa mingi, eza pasi, eh. Et na émission ya liboso nasalaki ya makambo oyo na nalobaki oyo nakoka koloba. So olandaki te, landa yango oyo eza bien mingi. C'est vraiment triste. C'est vraiment triste. Ouf. Nalingi bino mingi. Quant à moi, namoni mambo ya nsima, de bonnes choses à vous. Je vous aime. Merci. Au revoir.